Papa, tu as awa na quartier ni pe toza wapi? Toza na quartier Fumonso. Na rai. Likamuni na moni population ebimi ebele etondi boye ba ko déclarer ba lembi. Likamango ezani. Hello population ma bimi boye to lalite. Ba kulu na basali sabotage pendant sugi 10 heures du temps. Do ba yeli biso ba panzi banda ko nyoso zo mona na to lalite. Moni na poste bino la police ezana ba panzi. Poste ba panzi po policier ba bimaki na basi ko bana yema ko manda na ba policier na ye ata mutu mo azara ite do ba kimaki ba kesa ba yenga na bango na basi na bango sena kimbuta suke wat na sule be molola ba kuluna ba ye yango ba yoko panza ba place na biso ba ndako ya ba policier mo azara ite intervention mo azara ite yango to benga ki ba tu musune ba soldat ba policier musune ba ye po na ko tia intervention ya j'aime bango ne ba ye félicitations so bango te mele biso to zate ba côté li biso pe na banda ko ba panzi rai mo bima ata muta zale te police monte ya odlo ba so ki o ya jem no na ya kate me le biso banda ko ezate akuli ma papa na tanzi na ndinga mo pandi ya est na zola ndona bukebi boya Commandant Martin Mbote. Mbote pas Molière. Tomoni na intervention ya show na ba element na bité bandeko bo kongoli bo ba salini. Papa na bisio koto na bité sokini soko loka. Na vani na andaku na deset di matin na moni lieutenant ya demap a benga bi kuma na matin faut au faut zalaka. Na deso na sandi abi fo ya na bi 3h. Na kuta na moto na 3h na mimi 7h mirina yo moto na liberté na yero ya 14h. No akuna maboka komanda na nga captain abi singa bi kende vima na matin bi moi zati. Na kuna matin na kuti sous cette avant ba ou ki va pandi makazi. Na mit na balo na mulo na population ya ba kulu na wana abani ko lasema banga. Na ni ko landa bango. Na ni ko landa bango na kangi 5 na ina bango. Ko vala ro ba bengi ba bi ya kali sous dande na kiti. De ba kuluna o na kutu ba isi 10 avec ba machette mi ba le ba kote na kata ndaku ba mikangeli ndaku libanda me ba la kate tango na toke ba ngola fongoli portail wana ta kat ba buki ndako yo moni wana na batol ba bimi na zui moko na ba machette o zomona o ba machette o zomona de yo na zui akuluna presque en tout cas na rebité ba lobi ba la posa ba souci atité ba souci atité zo kale ba ngobo mwa ba sala musa les ati. Alors, bah toi, vraiment, oh yo, moi, te filmer.
na wol baneti nini ngai toujours travailler toujours ça musala pour la population et là la malam et la mkala malam tout ça pour battre biloko pe batu mais bana oyo ba buka buku oyo na yebite na koto na bo balangai mais tout le mbabango te ngai na le mbabango te na toujours pour na bango puis population civile nous ba épauler ngai ba dénoncer bango to so bango un à un to tika la kimia na so sera la quartier na ngai oyo batu o ba yebi bango ba dénoncer bango ba bomba bango ba dénoncer bango to côté la moto zo bango lelo kaka moko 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 to tina bango ki les droits. Avuli ma papa na tanzi nganzi na mpandia ST na zola ndona bukebi. Bambele na bango za wapi? Bambele za wapi? Mama ya ko kuda na mama ya mera za je. Je vais pas mama na paneko. Avuli ma papa na tanzi nganzi na mpandia ST na zola ndona bukebi. Mama chote tu pala. Mama chote. Mama chote tu pala ode. Tomba le talo. Allez, bam, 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 bam.